Bon, c'est leur avis, la biso peuple. Tout le monde qui est chef pena a chimbi musala na maboko. Azo sala la pena peuple musala ala accepter volonté wana na ba secteur nyonso. A toucher secteur nyonso. En tout cas pour nga musala ekomi komonana. Po liboso ezalaka te. Liboso ezalaka te. Tout le monde bato bazo yiba mbongo ba sa ba détournement mais lelo oyo to mona pena IGF musala ezo salama. Mais biso population pour ça biso ezali ke mbongo o ba okanga e monanaka balakisa yango et pas ba peuple pour peuple pe ekosala malamu parce que soki azomona mbongo wana ekozala malamu ba mbongo yango wana tozomona yango te tozoyeba te ezezonga na kese ya l'État oto ezezonga nango te po tozomona bazokanga kaka bato toya pena na posa toyeba ba mbongo wana nyonso oyo tozomona bazo détourner bazokanga bazokota prison tomona pe na sentiment te en tant que mwana mboka IGF ezosala musala moko kitoko donc wana penza refléter te bon ba critique ekozanga te en tant que humain akozanga penza moi ba défaillance te mais en tout cas dozo soutenir à 100% osala musala moko kitoko nzamba sunga ye alandaka ba sentiment pe bilobela ya ba unité po ba unité ba kozanga te na mboka donc tout ça en tout cas akende liboso nzamba sunga ye. Info 243, la référence de l'actualité. L'une des stratégies mises en place par le 5e président de la République démocratique du Congo, Félix-Antoine Tshisekedi, c'est de faire fonctionner l'inspection générale de finances, IGF en sigle, afin de traquer des voleurs en cravate. Aujourd'hui, une année après, la population s'exprime. Toujours le problème est IGF toujours mon musala ou yazo sala et da musala bien. Mais à l'an de la bateau nyoso parce que tout le monde pour la province abimi libana mais awa na Kinshasa makamweze belé ya yepe kuta la gouvernement provincial ya Kinshasa ya wote zo lobila keno ata ape Kinshasa po Kinshasa ba guya eze belé ba côté nyoso IGF musala na ye eza bien to se planango ata la ba côté nyoso po ba miyibi ba leke belé to se planaye parce que na régime ya oyeleki to bana ko yango te mais lelo to moni que non IGF a ça musala na ye na ndenge ba PC charge le sago président na makusha nyoso ya dosaye. Bon à l'époque de Kabila IGF a banda ko sala musala mais ba banda ko yiba trop donc na ba entreprise publique ya l'État ba banda ko yiba makasi yango wana avec Fachi a lobby que état de droit peut eza respect ya ba loi eza ekozala lisusu te ke ba miyibi wana ya kala wana babanda ko yiba soki batie bango baza ba directeur babanda ko yiba kaka na ba poste wana ezosenga IGF asala musala na yalandela mutu nyonso abanga mutu te IGF pe batu ya IGF banja ya IGF pe bazala pe bato moko boye sincère ya ke soki ake na entreprise po akende kocontrôler bacorrompre ye te mutu ya IGF wana po mboka na biso esenga bato nyonso bapermettre ase ke développement ya mboka ezala. Il ne faut pas seulement kotika kaka Fachi ye moko abunda tout ça, on peut l'aider avec les agents de l'IGF bato nyonso wana bazala na konko lisu likolo ya lisu to permettre mokonzi ya mboka musala ekende liboso pona mboka na biso. IGF vraiment asala musala contrôler bango vraiment a dénoncer na bato oyo bazali ko yiba kaka IGF a dénoncer bango bakanga bango toza na état de droit bakende ko samba. Merci. Merci monsieur le journaliste. Bon, ngai na soutenir IGF. Na éviter IGF ngo na régime ou te kolega te bete sur IGF ezalaka. Na pesi merci na président de la République pour azongisi biso susu na IGF pour na régime le cas te bete IGF existera ou pas. Mais na soutenir IGF na musala ezo sala. Il faut accoter le ministère honnête ministère et sport. À quel point le ministère et sport, à quel point la fédération na biso ya football FECOFA. À côté na quatre pour la fédération na biso faisait travailler mabé. Bambon et côté belé à rotonga ba stade, ya osala ba centre de formation fédération tout le monde a ngototongi IGF à côté tina fédération à côté tina ministère et sport et ça la biso bien. En tout cas tout soutenir IGF na musala et ça. À continuer bon et ça la biso bien. Si peut akangi muto amemi muto na justice. Tout le monde va retomber dans l'eau.
basaisi ya babien tomonaki mbongo esali mpe mosala bakangaki moto aleki mbongo IGF akangaki motu bazwi mbongo wana basali nango mosala mongo emonana na miso ya population mpona ngai oyo bayango wana. Merci pour la parole. IGF azosala mosala ni malamu. IGF azozwa dossier na ye kopesa na justice me bapesa IGF valeur. IGF yango nani ekomi mpe na sport te ekota mpe esala ekota na sport. Alors tosengi na IGF akende bisika nyonso asala mosala na ye azosala mosala malamu mais soki mpe esengeli akende mosika esengeli IGF asala ata chaîne na télévision batya banimero comme ça population ebana kolakisa bango ndenge akosalela. IGF po avalorize yango ntango asali mosala na ye akokanga ya kopesa dossier na justice tomona mpe justice azwi mpe akangi mutu yango mpe kozongisa mbongo na leta na mesa boye population emoni ke IGF asalaki mosala na ye mpe justice asali mosala mbongo ezongi na leta oyo tokomona lokola bavantire IGF ezosala baninga mosusu azopesa IGF valeur te nakasa oyo nazalaki nango yango wana mpona ngai eloko ya liboso jile lingete loboko likolo vraiment azosala mosala kitoko mpona periode ya kabila tobanda koyeba makambo ebanda koleka na mboka oyo te badetournement ebele eleka na mboka oyo toyebi yango te talanga nde lelo tozokoma tozoyeba makambo ebele ebatamaka na nsima osali mwa moke boye balandeli oyo bayebi ke te eloko boye ebumi seke mwana mboka azosala mosala kitoko na periode ya kabila eloko moko ezalaka te mais tozosenga bango soki bakangi ke moto adetourne mbongo boye ifo mbongo yango bazongisa yango eza te ke soki inspecteur asali mosala na ye azwi baélément na ye alobi ke te moto ayibi mbongo bakanga batya na prison te ifo mbongo wana bazongisa yango na trésor public mpo makambo etambola bien. IGF epai ya mwana mboka alingeti abandaki bien mais ces derniers temps c'est comme si aga déjà corrompu mpona nini réaction na ye ndenge abandaki mais mikolo oyo eza na makambo mosusu oyo azolandela yango mpena su malamu te ou soit ata alandeli yango azokomisa yango na suka te donc à partir na ye tomonaki ke wi mosala ezosalema mboka ebandi kotelema bien makambo ya mbongo mais c'est comme si akomi na 2 poids 2 mesures mosusu azoréagir directement mosusu ekomi indirectement oyo totala oyo bona boye nde place oyo tomoni ke il fallait achanger azonga na position ya bandelaki position idéale nde soki abande azongeli wana d'accord wana mpena nde tokosepela mingi mpo na ngai mpena napesi nano 50% nazalaki liboso na 85 nakiti na 50% mpo na baréaction ndenge akomi kosala 2 poids 2 mesures mpona koya koloba yango wana. En tout cas pour la IGF, félicitations. C'est pour la makasi na M. Gilles Alingeti. Alors c'est pour sa population makasi a continuer car bon on a moussa na sala. Surtout pour la makambo auto qui a ministre ya santé. En tout cas coup de chapeau na IGF. Président tanga loba qui a loba pour na bic rouge. Avec surtout ce ministre oyo atiaki. Lokola deuxième exemple à suivre en tout cas to c'est pour makasi na IGF. La ministre nyonso oyo bamiyibi ya fo kanga bango mpona mbongo ya population mbongo na biso ya population yango kana koya koloba mpona IGF. Félicitations. Ok, inspection générale des finances na mokuse IGF tozosepela pena makasi na mosala oyo bazali penda kosala bazolakisa suffisance ke bazali kosonga pena mboka mais moi conseil na lingana prodiguer muke ezalaki ke mbongo oyo bazali ko récupérer na ba entreprise banini mabende yango wana bazolakisa biso te place bazozongisa yango balakisaka pe ke non après avoir co-inspecté entreprise moko boye tala mbongo oyo tozongisi na kesi ya leta yango oyo mbongo wana tala musala nango ekosala na mboka po ete population pe ezala informé ke non mbongo IGF a récupéraki na entreprise songolo musala esali yango oyo bazobomba bazolinga koloba te ke non mbongo esali elobo bato mosusu bazomona importance nango te na esika wana
mais à part ça mosala bazali kosala ezali penza malamu ezali mosala moko ya koencourager pena makasi po bazosunga penza mboka nde mwa moke oyo nazalaki nango nakokai kobakisa. Bon mpona ngai idée ya kobakisa bon eza pena te mais maloba na ngai contre IGF nde bazosala mosala na bango. En tout cas mpona ngai mosala ekomi komonana po liboso ezalaka te tomona bato bazoyiba bambongo bazosala badetournement mais lelo oyo tokomona pena IGF mosala ezosalama mais biso population mposala biso ezali ke mbongo oyo baokanga emonanaka balakisa yango epai bapeuple po peuple mpe ekosala ye malamu parce que soki azomona mbongo wana ekozala malamu makasi mpo biso lelo oyo ebele tozo kosouffrir po ya nini misala ya malongo eza te makambo ebele ezokomarche te mpo na nini bajeune tozo kotelenga na ebele yo kozwa na mwa opportunité moko ya kozwa mwa 500 francs 1000 francs mais eza motu mosusu banda ntongo ti poko ata 500 francs oyo akoki kosimba yango te ezokosala pena mpasi mpona président na biso en tout cas natombeli ye pena ba bonne chance mingi mpo mosala oyo azosala ezomonana mpona biso population en tout cas ngai nazofélicite ye pour place oyo touti na place oyo tokomi par rapport ça va namona quand même changement parce que moi baplace oyo tozo kocircule moi badefo ezalaki en tout cas banda président Félix aye en tout cas mosala eke kitoko mposa na biso ezali abundela biso abongisela biso kaka social soki social eko malamu ekozala mpe malamu mpona ye tokopesa ye oyo nyonso aza nango besoin ya kozwa na kati ya mboka oyo na suki na nga wana disais j'ai dit congolais nyonso azo aspiré na développement ya Congo à partir ya bambongo nde mboka kodéveloppe et congolais nyonso azo souhaité azo sepela na mosala oyo alingeti azosala. Ce que je voudrais dire c'est quoi bato bazomona kaka alingeti bazobosana ke alingeti a des inspecteurs qui partent sur le terrain et lui ramènent que les synthèses les rapports ndenge azozwa rapport asali synthèse akoki kotika yango na justice mpo justice alanda bato wana mais bato bazomona ye mabe je ne comprends pas alingeti peut pas être aujourd'hui à la douane à la DGI partout. C'est que Alingeti a des inspecteurs qui travaillent sur le terrain et bango de rapport wala nde ya zwakango a sali synthèse ki kotikango na justice. C'est que Moussa Zosala ezali malamu. Voilà. C'est que ba Congo ko encourager ezali Moussa wa Alingeti Zosala na ba inspecteur na ye. Hein? O wanda ki mokosu ba bino les inspecteurs installés à ba Congo ba ya rapport ya malamu te. Télé, population, non, rapport ça m'a monté. Et non. Il change les inspecteurs. Atindi Bamoussou, pour Bakende, Bassala, le même travail, au Baning, un peu corrompu, je ne sais pas. Pour Bassala, Moussa, Mambaïlaï, c'est qu'Aringeti, Azamoto, à cause après, il quelques défauts, mais Azamoto, mais jusqu'à preuve du contraire, il travaille mieux. Pour Nangaï et Zaliboé, bon, Bazo Salablo, on détournera Bambongo, et ça peut bien te. Pour bamiku foko kangaka bango po ozomona ke biso bana mboka to vivra mingi na misala nde apesaka biso mbongo atango bakonzi babimisi po esala misala esengeli fo esala misala nango po tobikisa mpe baninga misusu oyo bazozala bandaku bazala nguya kobima te tout ça omoni kere mwa bambongo ezokomela bango mpe ekosungaka bango bon mosala tuka oyo azosala na ngala osepela nango eza ya malamu. Moto oyo ayibi mbongo leta tango yibi yango suka nango fo bakanga yo biso nde tozoya na bagarage awa tozoya koyiba te toyaka ndenge oyo mosala oyo nga na yekoli yango nde na kolela ya te yo batie yo place ya leta oyo kozwa mbongo okibanga nango oketongana oyibi oketongana na poto biso awa tozolela awa eza ndenge wana te donc tango osali erreur fo bakanga yo okende na makala okende kopema kuna po bango bakoma ntango bakotia ye na gouvernement kuna ake koyiba azotala famille na ye na libota na ye mais biso awa peuple azokonyokamaka lere nyonso tu donc ntango oyibi fo batia yo na prison okende kopema bango bakoma ntango bakotia ye na prison o akomi o
aza na poison aza na boyeboye mais ntango badiomi ndongala bayaki na baprison awa toyokaki te maladi makasi me toyokaki te fo babimisa ye akende kozwa soin libanda mais bango soki bayibi ono batie na prison fo abima akende kozwa soin libanda ntango oyibi fo batia o na prison okende kopema nanu kuna ndenge bafranki diongo tomonaki banyokami na prison makambo nyonso tuna badiomi ndongala fo ezala ndenge wana bango nyonso ntango oyibi fo okende na prison okende kopema nanu kuna o nga nazalaki nango ya koloba nde yango wana maloba nga nayaki nango ya koloba nde yango wana ntango oyibi fo batia o na prison po tomonaki badiomi ndongala awa na prison diomi azobela babimisi ye te akende kozwa soin mais ya bango ekomi soki bakangi bango ayibi no aza na poison fake babima akende kozwa soin eza ndenge wana te o nga nazalaki nango ya koloba yango wana bon nga mpo na nga makambo badétournement oyo namoni yango ke bon eza bien tozomona bazoyiba bazodétourne mbongo bon bambongo yango wana tozomona yango te tozoyeba te ezezonga na kese ya leta oto ezezonga nango te po tozomona bazokanga kaka bato toya pena na posa toyeba bambongo wana nyonso oyo tozomona bazodétourne bazokanga bo bazokota prison tomona mpe bambongo mpe ezongaka mpe na kese ya leta ke mbongo oyo moto tokangaki yango oyo tomoni esala biso bien ya population po boyema tozomona kaka mboka kaka boyi kaka biso toza bacongolais toza te soki toza baétranger so bandeyeni te fo tomona mpe bisengo mboka na biso mpo tolembi tozokoka lisusu te donc tokokoka lisusu te bon message na ngai eza kaka ke asalaka mosala bien eza malamu mpona biso bacongolais réaction na ngai eza mpona IGF nasepeli nde bazokanga bato eza pena bien mais batala mpe bamisusu bazokanga bato misusu basala kala ce n'est pas dit que moto asala kala azwi bambongo asali bona kolandela ye biloko wana mpe ezaka mpe mwa mpasi balandela nde bato oyo bazoyiba mbongo sikoyo nde po IGF asala mosala na ye normalement biso toyini IGF te tosepeli makasi na mosala azosala asala mosala ndenge esengeli po détournement ya mbongo ebandi kala na mboka oyo naye soki kala toyebaka te tala biso nde toza boye normalement na baage oyo fo tozapela bacompagnie tosala mais tosalaka te mpona nini détournement mboka na bamikolo baza na balongwaka te bavandeli kaka mbongo mpona koyiba age ofona asala na compagnie bamikolo to yafo balongwa mais ta tozalaka bamaison tosala mécanique awa donc ige fa asalaka mosala na ye bon conseil na kopesa na ye kaka alemba te acontinue asalaka oyo nzambe atindeli c'est ça IGF en réalité ayosala mosala na malamu parce que omoni babiloko ebele ezakoleka bato bazocomprendre te mbongo yokende wapi mbongo eza na pasi mais dès que IGF akoti na kati ya terrain tomoni ke azosala mosala na ye bien mais eloko tosenga kaka résultat ya bambongo wana nyonso wana azokangakanga parci par là ese eza bien canalisé na kati ya leta obie ezokota kaka na ndenge ezalaki liboso donc eloko tosenga na ye kaka mbongo wana ndenge azodécouvrir bamafia wana nyonso bacanalize yango na trésor public ndenge esengeli pour que gouvernement ezwa moyen ya kosala misala na ye malamu donc en réalité azosala mosala kitoko acontinue félicitations. Bon, en tout cas, le sentiment en tant que mwana mboka, IGF ezosala mosala moko kitoko. Donc on a penza refléter te. Bon, ba critique ekozanga te en tant que humain, akozanga penza moi ba défaillance te. Mais en tout cas, nous autres soutenir à 100%. Osala mosala moko kitoko, nzamba sungaye, alandaka ba sentiment pe bilobele ya ba unité. Po ba unité ba kozanga te na mboka. Donc tout ça en tout cas akende liboso, nzamba sungaye. Bon, c'est leur avis à biso peuple. Tout le monde qui est IGF pena a simbi musala na maboko. Azo sala la pena peuple musala ala accepter volonté wana na ba secteur nyonso. A toucher secteur nyonso azala na parti prité. Akima service à ta mon côté, il faut akota partout. To sepele pena na musala na ye asali pona régime oyo toza nango sikoyo. Alors, tozo senga IGF azala na parti prité. A continuer pena to pese pena
topesi soutien na biso nyonso epa na ye toza nsima na ye tosoutenir ye mpona mosala oyo ya malamu azosalela biso tosepeli na yango mpena akende liboso mpe alinga mpena kozwa makoki na biso nyonso asangisa yango esika moko mpona kesi na biso ekende liboso chef de l'état azwa makasi ya kosalela mboka selon ndenge aza na volonté ya kosalela mboka mosala. Info 243, la référence de l'actualité.